Chez groupe Top Star, à ne pas rater. Bokolanda, bolanda top, bolandaka ye, bozolanda cette fois-ci na Angola. Boyembo vivre film na titre ya Zoba Top na Angola. Bomonaka pa banigérien na basérie téléviseur ya bamindele. Cette fois-ci Top adévierge yango, aye nango na théâtre congolaise. Omona yango, on va suivre ça ensemble. Toteyi bino sia okoka. Nini yango? Nzambe na ngai, biloko na biso, moninga ye nango. Nini lisusu? Navandi kaka na Facebook, naosola na bacousine na nga na Paris, France, bezala Megan na Nela Bafwengi. Eh, mama bos. Eh. Nde naoswani da na senti déjà ke mwana wana kaka. Bilomba ye. Bosa ngo nani oyo yo? Basi mokonzi ya ilia. Bozela, bomona otunanga bongo. Te, Egypte otalaka. Wana Héritier bwa makosa. Yaya, nga kufa na ye nalingi kutu bajete keba. Wana pie na ngai nayebi asala. Babala na Facebook ya makambo solo ya. Yaya, tika bosi nde boye kaka lelo nde eza boye kamwe kaka nde tovandi boye kala te, toyoki tokutana na plage. Toke point. Mama, nga tole na bima bino. Ka talaka ngai nde naza nanga mpenza boye, talaka ngai. Ye tuna nini? Nga nde na boye nalai na rendez-vous ya cameraman monene. Yaya, ngai nakota classe, natangi nanga vi nanga o classe. Yokotela nde classe ngai ya obota, yokotela classe ngai ya obota. Nakotela osu classe, tala niveau. Ya siko bosoli ndeni te, efongama mbama bien te. Tozokende Braille. Biso nyonso. Ah, mais désolé, nga na esimba te. Nga naza nango, yaya, fo tokende. To nalobi aza boss, aza boss, il faut bino mpe bozala. Mwana kangi ngolo biyoma, mwana kangi ngolo. Na Jeff nanga te, lega cameraman, nalingi te, pardon, bozwa na bino Gipson Kiala, Jeff te, lega cameraman yambala soki ya pembe na motu. Sema kipe leki na yo. Naoyoka. Ah, obwakisa bwakisa ngai. Koya na nga awa eza koya koluka problème te. Koya na nga awa eza koexpliquer yo problème oyo yo nde oza nango. Donc non, juste naoluka kaka ko oyeba eloko moko boye. Mwa libala eza mambo ebele. Misu bazala wana kaka mpo babebisa libala bato. Soko ngai nazalaka contre bato ya bongo. Donc ekiri wana basepelisaka nga te. Donc tinde baza na bango, bakotaka na kati ya bamabala bato, baza nakwa bambwa madesu, bazolia kaka madesu, babotami na kati ya lidesu, mais kaka bango banyama oyo bazolia susu lidesu. Donc mama Top na bana na ye bakomi kolia babolingo ya basœur na ngai. Nayebi te, nazoyoka pasi. Nao comprendre yo. Nazwa lokola mwana mama na nga, naolinga mabe na yo te, mpo oyambanga bien, oyebanga te na kota na ya vie na yo, oyambanga bien. Ntango naomona mabe mo boye esalamela yo, yango moi nao approche yo. Namoni lisusu mobali na yo na les mêmes filles, heure tardive, heure wana fale nde biso tozala libanda mpo namona oyo ngai namoni. Ngai mpena nazanga libanda mpena ti msu mpe ntongo etanela nango ngai libanda boye, namoni mobali no heure tardive, sœur na ngai na mwasi te. Omoi basi wana, donc basi moko baoyamba milimo ebele, donc baozwa mibali est, ouest, nord, sud. Donc esepelisa nga te. Omoi nazwa koloba ya na ngai. Ya pasi, eza pasi. Pasi. Basi eza ata mwasi moko ya ndako te, mais basi ya ndumba oyo mama moko encadraka na ye kaka mama wana. Ah, buso batope. Bato mababe na bango libanda, bayela bato mababe wana ntina ndako. Ata soki sida te, bamaladi eza ebele, bamaladi mosusu spirituel ezali. Moto azobima na mibali nyonso to mokili oyo bazotikele yo, oyebi ntango osangana na eza bondoki. Oui. Oye mpe na ndako oyo otikeli ngango mpe so ndambo. Ah oui, ekota yo deja. Fo bondela Nzambe mpo nga mpena nde naza boye. Nga aza ndumba te. Donc nga naza kaka mpona natambola emo nakota ndeti no nakoti na rythme na bango parce que bango bakotaka na baavenue. Bakoti avenue wana mabala nyonso bavena na feku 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 feku. Yango nga mpe nazala mwa bayeba mpe nga lokola nga mpe na mutu na bango nsima nsima mpo nga nde nalandela makambo na bango so batouche ya nga yango moni nga nayaka na sauve kaka yo te, na sauve ebele. Omeli Luzolo yaye ya Anse Luzolo nde akenda poto wana, nga na sauva libala na ye. Na bamusicien kutu baokima basi ya ndumba. Chouchou Miyake ayesinga nanga Gabriel, nga mwasi ya ndumba na olingi te mpo apesanga libabi, mais Belcha azomona azwi nati omoni omoni hein. Ii, Belcha abandi mabe. Obike teinture. Abandi mabe, abandi mabe. Esera nanga teinture ya mobali no edimine. Abebi. Nga monaki yango nga bi a mobali apesi ya nanga evie nanga ve Belge bogar na mwasi na bien, mais baza su na concordance te, mobali nango mobeba. Moi aussi la France, mais quand je suis en Afrique, et précisément à Angola, il faut la citer. Moi aussi, tellement bébé. Oh, mais madame, pourquoi? Lelo nalobi yango, mongongo na ngai koyoka na ntina libanda, soki bakoyoka, bayoka na bango. Tolo. Napesi Kofi raison, grand atira Albert bien. Attends bébé. Chérie, mama, mama, ntango nyonso te koma bébé na bango bato bayaka ba mission de service basalaka baje ye moko kolongola. Ah, vraiment oyo biloko fo tikaka na Afrique. Viens bébé, olobi bébé. Olinganga? Chérie, je t'aime de tout mon cœur. Mais oui. Soki olingi nayeba kolinganga, sala biloko na osenga yo. Mama, senga nyonso kosenga. Même mbongo nyonso kosenga senga. Ok, surprise batala te, ngai nabisa surprise na nalingi ya okanga miso ntina osisa nakitisi yo na mbetu, nabongisi ntango babebe. C'est vrai. Donc. Oh, mais oui. Donc, oza lokola ozoservir nga biloko, donc ntango nafungola miso na le. Ok. Eumela te. Bolingo esi emonela ngai mwana ya mawa keyese milambo meteyo ya la vie na ngai kaka bamvula aye. Bolingo esi eswanga mino na motema pasi ebele, namesana na mawa neti nzala emesana na moto ya mobola. Pai. Sikoyo ozokima nini? Oke malemi malemi mpo wani? Nakimi. 1h du matin. Nayebi nyonso ozosala. Gabi, montre eza na heure. Belcha, nayebi nyonso, eh pardon. Nayebi nyonso ozosala. Chérie. Nayebi nyonso, kobenga nga chérie, nayebi nyonso ozosala. Montre eza na heure te. Belcha, nyonso ozosala, nga nayebi yango. Nayebi nyonso ozosala. Natangela yo. Olingi natangela yo? Te, natangela yo. Ma chérie. Oui, bébé. Chérie, moi aussi, je t'aime au fond de mon cœur. Oh. Ah, franchement, chérie. Je t'aime. Oh non, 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 non. Ouf. Afrique, c'est une catastrophe. Bébé. Oh oui, chérie. Tokomitanga surprise. Oh, mais oui. Fongola miso te. Oh, tu sais, la première nazwi na liboso nazwi na monoko ya mibale na te somo. Chérie, bébé, me fais vite bébé. Hein? Surprise! Oui, chérie. Chérie? Oui, bébé. Surprise! Nakufungola? Fongola. Naza na bana mibale, moko aza na 3 ans, s'il te plaît bébé, ne fasse Yesu, fasse s'il te plaît. Oh, je demande, tu vas nous faire. Nawe tala natangela yo ozobimela mwana mwasi moko ole misuni aza na ekiri ya mama top buzoba ya mama top na Angola nayebi na esika bazalaka nayebi nyonso tala becha kozwa nga zoba te. Gabi. Nayebi nyonso. Nga vio zoba. Zoba omoni nga zoba. Nayebi ekiri wana. Nayebi ekiri wana ozokende becha. Nayebi yango. Ekiri mama top soki buzoba mama top na Angola. Nayebi yango. Nayebi yango. Nayebi tala. Becha. Eza butu tika nga tante. Butu na nini? Butu na nini? Yo e heure nini? Montre Oye heure nini? Eza une heure, montre nini? Une heure. Montre ça nini? Nazo téléphone nga nata heure. Nazo téléphone nga nata heure. Eh? Montre eza une heure. Becha ozoloba na nga. Dis. Becha ozoloba na nga. Ini ona ona ekomi combien? Ekomi heure nini? Tika kaka, tika kaka, tika kaka. Yoka masanga. Becha. Gabi, Gabi, tala, tika nga l'aise. So olala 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 na salon. Na goitar déjà belé. Okomi kuna ndenge okeyeba makambo nanga mpo makambo nanga ayebi yango te. Okeyebaka misu misu ndenge na. Eh? Yo yango ba blague ekoma oleka. Mpo na comprendre yo te. Yo fana na ndako ndenge okeyeba makambo ndenge wana. Okeyeba makambo tata misu eza ba boîte to ba bar koma. Ba blague oyo fo esila Gabi na oloba nango. So na ye retard oyebi te mpo nini nayebi retard mais yo mamo mpo na yo sola masanga oyoki nga sola masanga. Sola yango mpenza ya biscuit oyoki nga sola masanga. Keba na yo hein. Oyoki nga? Eza mbala suka na biso deja. Ndumba kaleso pete. Okomi na basa ndumba. Na kaleso pete nani? Kaleso pete nani? Wala basa ndumba. Buzoba mama top na ekiri wana yo ko. Yo na moni osaka na ngai. Donc yo ekiri no nyone. Donc yo soko ngai kasi ozo vanda na ndako ndoko bimaka. Osaka nga. Osaka nga na biso. Osaka nga yaka. Mama akufi. Bizela. Gabi. Yo kenda kuna ndenge nani nayeba. Yebisa yebisa nga. Papa la kufi papa. Papa nga na vandaka na nga. Zela nanu, zela. Yo na moni osaka na. Gabi oyebi nga très bien. Tika tika senti. Tika senti. Papa akufi. Construction lilita ya kotanga fort mokonzi ya bakisa banzete nga nayebi ete oyo hemoroïde o prostate o soki maladi ya ss o soki nini soki okeka mpa na ye ye aza un coup une flamme ou solution. Stop. Bon, ça va. Pour le problème, il y a un fort. Problème, c'est Kanda toza nango na famille. Yoka. Kanda toza nango na famille. Nakolia mutu na omonanga a. Siko ka oyo nga na yo obeta ngo esu te partout ovanda ovanda obetaka masolo. Pardon, limbisanga bebe, s'il te plaît. Na annonce moko na ngai na napesa yo. Omoni ba photo tokangisa ye na Facebook. Si. Famille na ngai na Londres basepela ye no makasi, basepela no makasi. Famille Mowemba. Famille Moemba na Londres donc. Donc famille Moemba eza famille oyo bakanga une partie Angleterre. Oui. Nga na banga bango mwa balobi oye Reine Elisabeth akufoka comme maître chance Moemba komi roi. Esalama pe bongo. Bible elobi toute autorité vient de Dieu. Ya bongo. Nde nini ka nani nani Mavala Moemba. Nzambe ba code ye ezalaka so na be Mavala na nga mpia. Ah, matop yo kolemisa kende kuna zwa $500. Ya kipara te. Akotindelo na 12 heures, 18 heures baokanga agence boye atindi lisusu. Nalela fort bébé. Même Sele Massamba Babi. L'homme noir dans l'océan. Oui. Wana l'homme noir dans l'océan, Sele Masamba ba Bijili Koffi babeta yango na mbeli te. Bango nyonso babi bakosoutenir biso vraiment tokende ntina libala. Ah, yo pe bon Charles Mbongo contre Mbongo. Charles Mbongo contre Mbongo. Ye Mbongo kutu ezalaka te po kombo na ye. Ye Mbongo ebengake papa Charles Mbongo contre Mbongo. Nzambe ya ba héros, Nzambe ya ba livre, Nzambe ya dollar. Donc yo bato nyonso nayebi bango. Nga nayebi bango. Mobali nango ya mosika. Nayebisaki yo tonton moko boye aza na TV na ye na niveau ya. Bebe. Oboma nga na ba bisous oyo. Elengi moko. Oyo elengi moko pardon ozoboma ngai. Top. Top. Omona niveau ya poto TV ezaka moko. Zaire TV. Donc nga oyebi biso makambo mosusu yo komo contrôle mais nazalaka nani oyebi nzoto na nga te nga nakufi nde naza eza na eloko moko te oyo ke yo nyonso natikelaka yo bebe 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 wa elengi wa gu oza elengi na boto mama biloko minene Mama Bota. Mama Claudine Mampuya. Mama Claudine Mampuya, mama. Ya ba mama. Eh. Mama umela. na papa. Euh, oumela. Capitaine Ngoma. Papa umela. Mpo na yo mpena nakondima charge moko boye na mboka nasala yango kaka na mibwaka mata na pont maréchal mpo na yo bebe abwaka asilikela nga te nga nalingi na nga deja yo na nga nayebi so mpo na problème ya route Ndenge osi olongwe na maboko ya Ruth wana, longwa mpo na libela. Ngai comprenaka bino te. Ngai nayebisaka bino ngai abi bamama baleka bana na gout. Bana tendresse te, bazaka lelo sombela nga boye, lobi sombela nga boye, lobi zongisa nga na boye. Bana elomo ba raisonnaka na vie te, ba zelo. Top. Yo koyebisa nga différence ozwa pa nanga na Ruth compare biso. Omoni ndeni? Ba mama ba bien, ba elengi, ba propre. Ozolandanga na yo kokusu pembeni ya soi disant wana bana na wana ba bampunda na nga bilanga na nga nga na cadre na sopelaka ba mai nalingi lisusu te bebe s'il vous plaît bebe s'il te plaît bebe nalingi na nga avant nakutana na yo nakutanaka na Ruth nalingi na nga su te kasi yango nabetela yo kokutana na yo oyo nazwa pa na yo donc nayebaka te so omoni nga mpenza ke naluki mwasi mosusu seke na ndoki. Bolingo esi emonela ngai mwana ya mawa keyese milambo meteyo ya la vie na ngai kaka bamvula aye bolingo esi eswanga mino na motema pasi ebele. Na ye oyo explique nga mpenza bien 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 parce que mikolo oyo eye lisusu plus pire. Explique nga nano bien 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 vraiment bana basi yango bazalaka wapi, bazalaka kote nini? Explique nga nano motema, explique nga. Bazalaka na Kimbangu na hotel ya Femu. Bana basi wana baza 10 plus ye mo mama na bango mama top baza lokwa 11 esika donc couloir wana kaka Kimbangu mobima nanga namona bango na Sébastien. Donc soki omoni ke oza no prêt tozwa nga tokende edépendre kaka na yo. Kokende kaka pamba nazwa tokende na problème te mais sila lelo nazwa biso boye soki omoni kaka mobali na ngai deke akoti kaka na lopangu wana oki otali kaka position kowumela kutu te nyatanga kaka na tshombo nakoya rapide nyata yo nyatanga kaka na tshombo ke mare mobali no aza deja awa omona ngai naza nazala wana parce que trop c'est trop trop c'est trop. Donc mpo na yo nga Sila Dore na osala ngo donc lelo kaka lisusu na bandi nalembisi ngo moke mais lelo na bandi partout. Maman. Omoni, il fallait kaka nakuta na roi David Bikuta nde moto aexplike nga bino koma ntina sie kuna parce que ye nde moto ayebi Angola malamu. Mais tu te laves, ozosukola déjà. Beleza. Mais nga nayebi kaka ke toya tozwi mwa place tosololi mais ya kosokola boye. Eza week-end ko chéri osiliki eza week-end yango moto yo mosa mwa tour. Osiliki. Bon. Toki na présenter bango ko bébé. Esala nga plaisir pardon chéri. Eza loin na kati kuna se. Ka pembeni ya. Pardon. D'accord, d'accord, pas de souci. Qui a présenté ba semik non. Tozobomaboma eboma mwingi nazoba voisin. Tozobomaboma eboma mwingi eboma mwingi. Tozobomaboma eboma mwingi nazoba voisin. Tozoboma. Pasteur namona na mosika pasteur ya yango obana ozotika na boye. Oh, tika osimba bible ya bambri emati. Camarade na ngai bami. Chérie. Oyo kokanga bo malembe. Eh, nga na nga na pesi longo place motema na ngi sala nga bien. Ah, nde na santaka ça va. Nga linga bima ngai. Nga na ye yo so bima. Na donc osala course moko ya grande sœur na nga Evode ya Roche. Atindi nga asalela ye biloko. Boma nyonso wana lokwa nga na ye parce que nga na posa fona sola no mambo ebele. Pesanga kiti na vanda na sola na yo. Mwasi na ngai ya moke ya pembe. Ah, kolanda te bebe yokanga masolo nyonso parce que na vie na ngai à part yo eza na moto mosusu te nalingaka makasi koleka yo. Nabeta na bachoko frappa la fille en question Bobeti Kembi, nabeta na bamami Luzolo na Angleterre, mais pa na yo nde. Bongo obosani mwasi mo oyebisanga na Aminata Shamba, mwasi ya pembe na France. Bawana yo nde okanga masolo nyonso. Yo basi nyonso ozala na bango okumisaka. Nasepela noka po mpe mokolo oboyanga okumisanga kaka. Ah, mais yo na oboya te na tokanisaka te. Chérie, eloko nayepa na yo nayebi ke olingaka nga mingi. Babi moto balingaka babombelaka ye likambo te. Mais eloko moko na ngai nayeba, yo oza mwasi oyo te nazopense kaka navanda na yo nsima natika non, oza mwasi oyo nazopense ebele mpo na yo mosu lobi oza fiti mama bana ngai. Mama Top, mama na ye ngambezi wana, relation na bino ezalaka ndenge nini? Azalaka ndenge nini? Nalingi te obeba parce que nga naza na posa na yo. Likambo wana nga moko mpe na raisonnaki yango, famille na nga bakende nga trop eza na funa bala. Mais nga moko mpe nasepelaka te misala yango tosalaka, mais etake tokota toyaka na bangola oyo tokuta bafamille te na ye nakoti na buzoba top. Buzoba top. Mais top makambo asali donc top akomisa biso bilanga na ye, abuki buki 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 trop, tobénéficie te ndeti nga na perdre. Zela na bilanga ndenge nini? Fungola yango nano bien. Donc bilanga, donc biso nde eza na toa basi moko boye oyo aloja biso kuna na Kongwati, tobimaka na bapretre, donc tokotela ye mbongo. Soki tobimi butu moko nde nakozala na bimi boye, nakutana na vie na nga Clovis, asololi nga mpe naye nasolisi, tobimi boye tosolisa solisa ye, mais to eloko asali ya pamba te, tobima ya pamba te. Nga na bima vie na nga kaski tobima jeune millionnaire, nayiba ye mbongo, natiela ye caleçon. Peti na nga, seke telefone oyo ozalaka nango mokwana ya kitoko nazwaka yo wana, seke mpe ozwa yango mpa moto. Toyibaka esili bongo te, tobénéficie te. Top atongi na ese kobuka buki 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 biso atongi. Sikoyo zela nano. À part bino ndenge bosala bato, ye moko nanu top yango sikoyo. Ye mpe aliaka aliaka na bato mpe ndenge. Soki kutu biso tosala buzoba mbongo ye ya eleki. Camarade na ye propre Aminata Muteba mwana poto ya solo ateya top top ya boya. Se top aza mobulu. Mobulu makasi camarade ne Muteba boya ye Aminata Muteba boya ye. Donc a préféré koyebisi nga petit na nga Fatima yo faut tika kindumba po buzoba top ti lelo biso na Angleterre toyebi yango. Eh, sikoyo mwa petit ya mobali wana amonaka na ye na cousin na ye wana oyo ya mobali wana ya libandi boye. Cousin na ye wapi? Ah? A cousin na ye te. Mobali wana libandi wana omona Urbain, mobali na ye. Ora? Oh, mobali na ye bazalaka na ye cousin na ye te. Zela zela zela. Papa moko ayaka wana ya costume ya mokuse boye mwa monene boye. Père aleki na ye. Papa wana oyo ministre wana. Eh, mobali na ye. Donc azwaka ba mbongo pa ministre wana akenda kopesa yango libanda ya urbain. Oyeba eh, mwa mwasi moto ozali wana Ritivi Boboto. Wa pembe wana. Donc aya na mobali na ye aya kolakisa biso nde tozalaka na staff tovandi oyebi ke buzoba top akota. Atelemisa mwa mobali wana balusi ye. Simba ye boye. Azwa ya kenda na ye. Rita lela. Rita lela donc top ya solo lita beti libanda. Ritivia lela. Donc buzoba top epanzani Angola mobimba. Ba biso ba Fatima toza place okima te. Ça veut dire que c'est top aza. Memela kuwapi ye awa machi kwata. Allo, eh, ya Gabi. Nga petit na yo, eh, eh, doré, doré. Nalobi, eh, est-ce que okoya place toza awa te, naza na Kungwati, na hôtel ya Sébastien. Yaka ya ya, kaka bitambola tambola na vandi kaka nde ezalelaka. Obiki na mwa mobali no akoti na mwasi, asuka wana te, yaki futa chambre. Eh, mwasi atikali na ye moko, gala bimpo na yo obenga yo. Yaka na mutuka, yaka na mutuka, kozwa ko ba transport yo zwa mutuka no kaka mikomela deja ya ya. C'est bon, naolandela nyonso. Soki numéro ya chambre combien? Te wana funa landela, soki bakoti nga nde naolandela, nayeba soki bakota numéro combien. Kuwapi. Tosala boye nga namoni comme ça lobi yaka na ndako ok nga na ndako eza plus mo ba 18 heures ba 18 heures déjà na osisa naza déjà na baprière na pasteur Bertollet Pou. Nakutani kuna camarade na wana ni Alex Kimbiolo. Alex Kimbiolongo, le frère là, oui, je le connais. Ah bon? Que merci beaucoup. Mais ezali ba 18 heures, hein? Ba 18 heures so ye wana eza bien. Po tozwa temps ya kosala ba programme mosusu, d'accord? Ça va? C'est comme si oza triste okomoni. Naza très bien. Yo oza nana. Mais n'oublie pas la prière aussi. Hein? Oza bien, oza bien, oza bien. Nini? Kitako ordi. Na bino kita. Omona mwasi nanga te. Misuni misuni yango nde yeyo. Nga nabeta mpenza teni oyo ya beti. Bien sûr, oleka ye. Eh, te kosimba te kosimba nga te becha ta kolinga te oki kolinga te kolinga te oki. Chérie, attends. Nabitikala awa becha, nabitikala awa. Gabi, non, pas cinglé. Oh, non. Tika ngai, likambo nini? Tika na basi na yo, tika na basi na yo, tika ngai, tika ngai, likambo nini? Naboyi, tika ngai, zwa motuka na yo, zwa motuka na yo, zwa motuka na yo, otiango wapi, otiango wapi, otiango mama ye. Construction lilita ya kokamwa ndenge. Kota voiture. Kota voiture. Bona beto na libanda. Kota voiture. Mondo bimisi nga yo zelanda. Nela, Nela King, Nela Nela Nzongi, Kimi Zongi, Nakuka, Kimi Deso. Aike kwese nkapo aite nke nakuka kampo de basket. Campo de basket. Aí na Raimundo. Ok, vives com os pais? Não, não, nakuka mais. Somente? Irmãs? Já tenho, está na França. Está na França? Ok, não tem problema. Foi um prazer te conhecer. Gostei de te ver. Já ouvi de ti várias vezes, mas te vi, gostei bem. Mas eu vou te fazer uma pergunta. Porque há muitas moças, você estava as aparências enganam. Será que você gosta ou amas o meu irmão? Não, como é que é? Tá fixe. Mas olha, tens que estar bem firme, porque você sabe que ele é pastor. Sim. Ah, tem que suportar. Porque ser noiva de um pastor, olha, minha irmã, é muita carga. Mas é carga pesada. Ok, não tem mais. Ok. Ça, ça, on va converser. Gostei da vossa forma de conversar. Querida, tá tudo bem? Fina. Eu já fiz a check-in que. Não, já tá tudo servido. Preparado, né? Tudo preparado. Yeah. Okewa bien. Normalement, fallait tokende tala ingénieur Shadi Kaso oyo apesaki mbongo la fois passée mpona babrike wana église mpo mopanzi oyo. Nani wana Popo Lani? Oui, Popo Lani bazalaki ensemble na Sek Didi Finzoni, non? Tu te rappelles encore? Nayebi. Sikoyo yaya nalobi eh. Yango vie pena ocomprendre vie te. Yo aya na ngai tozalaka biso mibale. Na grande sœur bana misato. Sikoyo yo ocomprendre vie te mwasi pena lolenge ya boye. Eh, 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 il faut faire gaffe. Nzambe atalaka kati ya moto. Tala mingi libanda te apparence yango ekosaka bato. Yaya. Bible elobi na Matthieu chapitre 10 verset 16. Je vous envoie. Ba Matthieu na totanga Écoute. Eh, ça la selon ni esila te. Oh, d'accord, donc soki boye ça ne va pas. Te. Donc elateli no il y a deux fois bato mosusu babanda obetama bango. Nga elateli na nga nga naza sapeur. Naza ndeko ya pasteur mais naza sapeur nalataka bien. Mas o vestuário dela tá bom, ela tá bem Tá muito mal, tá mal apresentada assim. Desse jeito. Eu conheço essa moça muito bem. Eu achei normal. Eu conheço ela muito tem bem. que haver respeito, por favor, tem que haver respeito, ok? Problema é o quê? Tem que haver respeito, Você é normal. Você é normal, não posso te meter no buraco. Eu não posso te meter no buraco. Essa jovem eu conheço. Eu já lhe vi naquele grupo da Mama Top. Hein? Mama Top atomboki bibi. Ok, fica bem. hein? Assim, minha irmã, assim, desse jeito. O que então? Qual é o dia que você vai trazer mulher aqui? Todo rabo fora, biquíni fora, isso assim é mulher, isso. Écoute, tem que haver respeito, ok? Sinto muito, meu irmão. Ok, tá bem. Sinto Depois volto muito. já, volto já. Depois você é pastor. Tá suja teu ministério. Oh, écoute, pá, que isso? Ça n'a pas de sens. Fina, Tá bom, mas pode então à vontade. Fina, ok, Fina. Papa. Soki pastor mokosi aye oyebisi ye ke Ok. noleka. Gabi. Gabi, omoni otambusi nga. Regardez otambusi nga na senge. Omoni yango? Nakufi! Nakufi! Gabi. Nakufi! Nga Ah, nakufi! Omoni yo? Nakufi yaya, pardon chérie, pardon. Gabi. Nakufi! Kando otambusi nga. Nakufi yaya, nakufi mama. Donc dignité nango ti Jésus Christ. Depuis quand yo koma okota na place ya ndenge wana? Depuis quand? Gabi. Ah, nakufi! Tala. Nakufi! Oyebisanga moto alakisi yo place wana. So oyebisi nga te Gabi. Mama ye, mama. Mama ye, mama. Comment okeyeba ti kuna? Comment okeyeba kuna na otuna na oyebisa nga? Nalakisi yo kuna. Gabriel. Nalakisaki yo. Nga bana nanga eza doré. Ah! Ah! Dora mona. Dora ngo aza nani? Yo koma ba camarade Gabi. Nga camarade, tata camarade na bango ye moto amoni nga nafandaki ye boye. Aye kola akila tikuna. Mama ya kufi na kufi. Eh! Tala na obano. Na obano eloko moko sona nano beto aba na bo na bo tato biso bakanga nga mpo na beti mwasi. Yo moko obetela makambo ngo banda ati na zeti. Po Telema, telema, telema non. Fana mpanjana, fana mpanjana. Mama. Mama ye. Gabi. Gabi. Yebisa nga nani nayeba. Dore nani? Dore ngo azali nani biso? Aza camarade na bango moko nga avandi na kati ya ndako ye moko aye kolakisa nga bi na ngai yo. Ayaka tia na ndako. Doso nga ati bato bakutaka tia na. Nga abengaki na ngai ye te ye moko ayebeteli nga kolisensa. Kolisensa moko akotia ne ko expliquer nga a expliquer nga banda kala na bomba akasekele. Siko na bateni zonga niveau. Mwasi na nga na bateni na idée ni okendele kuna. Bo bon balati ndeni. Donc yo bolati boye. Te nalati bongo te nalati na ndenge mabe. Réponse opesa nga wana. Na ndenge mabe te na ndenge mabe. Ah! Nakufi. Aya, nakufi eh. Depuis quand Chérie, chérie, chérie aya, chérie. Pardon chérie, pardon sango sote nzambe nakoma nzambe no. Nam nakangi yo na problème c'est quoi comment ça? Gisèle. Quand même, hein? Genre mwasi ndeti yo mpe kozala mpenza kosanganasangana na bana basi ya ndenge wana, en tout cas ezoplaire nga te, ezosepesa nga te. Donc quand même, moi je suis responsable komonaka yo, bato mosusu bakomona nga na yo et puis baplace ya bongo. Naseskizaki naye soki ebandela te. Mais normalement baza bami na ngai, toyebani banda kala, ezalaki mwa fete moko yango esengi toke kuna. Ezonga te quand même, nazalaka mpe na zuwa quand même, hein? Je suis un pasteur mais nazalaka mpe na zuwa parce que naza motu quand même quelque part. On fait comment? Kotaka mbala moko, comment to elielaka mama nyonso kuna, parce que kovanda na place ya boye, bato mosusu bakota omonanga. Moi je suis un pasteur quelque part, je suis un pasteur. On y va alors. Nayebi te ko dérange yo te, peut-être na je fais. Ya Ange Kangesaka oyoki, lobi tokutani na ye, atuni yo, yo oza te. Oh, atunaki nga mpe, ye akipaka nga mpena te. Ako aza wapi? Ye komanda makambo na ngai, nayebisa yo, zala motema monene mpe zala mobali kokoka kosupporte yango. Yo oza komanda na nga, tinga nazalaka nsima na yo, na se retrouvaka, nakobomba jamais eloko. Tozalaki na boîte ya noko Judoka Luyalu na Casquette, tozalaki na baigete alonga nzala, balidi matsosi eluka makambo, ba Elize Pelani na bama moke Alita Chamala. Kasi noko Judoka wana, ndeko ando namoni kati. Oh, noko Judoka Luyalu abeti mama na boîte. Komanda, senga pasi koyoka makambo oyo concernant mwasi na yo Top. Komanda, est ce que okoki koimagine jeune garçon ya libandi wana oyo apresentaka nga na yo ke wana azalaka cousin na ye? Cousin? Est ce que oyebi kaka mobali na ye? Ah? Est ce que oyebi ke jeune wana ya libandi? Agwa ozomela gazoza, nayebi kolangwe te. Petit jeune te, petit wana aza cousin na ye, bapresentaka nga na sur place. Komanda, ntango bapresentaka nga, nazalaka wana. Confirme Saoudien Timbulu na Petrangol, général Kanyama amona bango boye. Omoni na ekiri ya mama Top, eza na petit moko ya mwasi aza kuna, nzoto moke ya pembe boye. Nga nalinga fia na po kaka nasala bankete, nalingi na bolingo solo te po aza tel. Nasala bankete, nazwa petit wana, navanda na ye. Komanda, abetelanga masolo tu ya mama Top. Angela ni Sandra. Maboko. Na papa moko boye, sans côté bamibali oyo bapetia na bazwaka soki aza na bamoyen. Top azwi na obenge so mama te, limbisanga mokonzi ya mwasi nombe fana benge top parce que azosala zoba oyo na biso eza sûr et vrai. Barelation naza ngo na prudence, nandimi te ke top akosala nga buzoba oyo ozoyebisa ngai. Commandant, tokosali tokomene baenquête na ndenge moko, donc ndenge recherche d'enquête, toluka toyeba ye makambo na biso opianga raison. Donc nga nandimaki yango nyonso ntango prudence, ntango na nga petit na ya tiele wana bazalaka na ye, ntango abeteli nga nde masolo eske nako comprendre. C'est vrai que top abimaka na garçon wana cousin na ye? Oui. C'est vrai? Oui et vrai. Oh, sango epanzani par-ci par-là, partout koleka bakobetelo masolo wana. Top na nzoto aza nango na age, mais mwana wana omoi teke baza age moko te. Et puis eza malédiction mwana. Otrouve baréalité ke oui, abimaka na ye. Komanda, so eza na likambo nakokosa yo, likambo ya bolingo te, parce que likambo ya bolingo eza mabe. Oyo na biso eza vérité ya vérité ya vérité. So touti na kaza lukombo na sango na banali ngai ya yo directement ti pa top. Ça va, komanda. Namona ye, nasolola na ye, comprendre namona top akosentir ngai. Bajeune nyonso batekaka cd na kikolo, bapapi Nzambi, banani nyonso bayebi makambo yango. Didier Masaya, Vatican. Baby. Chérie. Sœur. Ma sœur. Ma sœur. Sœur. Wivine Matsuda. Sacré. Urbain, osaka nanga. Epusana kuna. Urbain abi pusana kuna. Zela na. Urbain, osaka nanga. OR nini? Natuni OR nini? Répondre nga kobimisa montre to kobimisa téléphone te OR nini? Nga komi camarade no. To nakomi nani? Nakomi ba mina oyo osala na bango baza saleté wana. Urbain, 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 Urbain. Sheila, Sheila, Sheila. Nalobi eh, toza 15 heures. 30 minutes là, nous tenons 30 minutes omoni yango moke. Urbain. Ta yo okoma olobisa nga mingi Urbain, keluka mwasi oyo mosusu. Urbain naosupporte yo lisusu te. Pardon nini? Pardon nini? Urbain naolembi yo, nalembi yo, naosupporte yo te. Kende, kende Urbain, kende. Sheila, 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 tala, eh. Sheila, mama, mama na ngai, eh, nini yango mpo mama, eh? Nini? Na se. Nalobi na se kasi osengi pardon te. Nalobi na se. Urbain na se. Kokakola te nalobi na se. Nde nakangi miso na ntango na fonga namona ngo na se. Ozaka ya telema. Ntango nabaluka boye namono te. Oyebi te ke nga so nayebi so 12 heures juste eza 12 heures juste. Zela koloba te. So nayebi so 14 heures 30 14 heures 30. Nabi nayebisaki yo teke nauti kozwa mbongo te mama. Nayebisaki yo teke naketya mbongo oyo nakopesa yo. Naketya mbongo. Mama nazwi te. Ah, pesa mbongo na nazwi te nakopesa yo. Pesa nga mbongo. Sheila. É o que então? Estás de calção, de parte escura, é o que então? Não faz isso, é o que então, mano? Você... Eu não te conheço assim, essa idade eu não conheço. Fina. Não sei como explicar isso. Foram assaltados na igreja ou quem então? Yaya. Boni. Você não tá pensando em que ele tá? Não sei, chegou de uma vez assim com o calção, um quarto escuro, nesse que eu não conheço. É o quê, mano? É o quê? É o que então? Me diz ainda. Foste assaltado? Isso. Aonde? Eram quantas pessoas? Diz então, mas não era eza nini bajeune na mboka oyo bajeune garçon ya mboka oyo baza baviolent, ce sont des violents, ce sont des brigands, comme dit la Bible. Oyo bakitaki nde bakokitaki bakutani na bakitaki na silisa phrase. Oui, est-ce que tu connais dans la Bible des jeunes garçons bakitaki oyo bakutani na les bons samaritains? Ils avaient babetaki, bachargeaki na bango. C'est la même façon, ils m'ont chargé. Heureusement nakutani na le frère là, le c'est Didi Finzoni. Aye ndenge aide ngai. Não ligaste a polícia? Non. Nada. Non, O resto. Não tive tempo de ligar na polícia. E por quê? Fazer qualquer coisa. Será que tá entendendo? O problema que vai te matar é a teimosia. Você não escuta. Ils m'ont chargé de coups, bazwi sapato. Basuki na sapato kaka te, bazwi pantalon, basuki na pantalon kaka te, na chemise, na chemise kaka te, na Bible, et la Bible. Oh putain, puta, merde. Chérie, ça va? Posé, oyebi yo obeti nginda omoleka yo kasi ozoremarke yo oyeba gaz na ngai te. Ngai na top kilo mboka, mokonzi ya bamama étranger ya mototo alokeli mwana kisangani, oleka ye sia okoka oleka ngai eza facile. Biso na biso ya mai toyeba. Okoka sia. Ka top te. Bakoka ngai, ngai moto akoka ngai na botami te. Tala mwana lokele, natambolaka na basavoir nyonso na Olingaka te basavoir tendre, basavoir faire, basavoir aimer. Nazalaka nango, natambola nango, natika yango te. So nalali na yango, nalamuki na yango. Sikoyo ozoloba oganga sikoyo ogafe. Po Ira Chomba, le grand gérant na Junior, ayoka. Nabi nga aza rendez-vous na Bita. Nga abengaki Bita bilanga ya kabelo ye bilanga bamogroso bakoma ebele, ye soki aza bilanga donc ye alona bakabelo, soki alingi aki abuki. Oyebi Bita kabelo, donc nzambe ya casquel, donc wana petite sœur propre. Nabi top petite sœur. Ah, yokanga nana lo obenga petite sœur, nga kozala leki na yo bebe chéri osiliki. Eh, pardon, nasengi pardon, ebisanga te mabenoka yango oyo ozalaka soki kamoto okatani. Mais mpona siliki eza normal. Nga nene explike yo ke Sonia Paolina ndenge aza wana ayebisaki yo bien ke ti okutana nga fo olambela nga yo osali. Amour na yo ezoniokola ngai koleka moto akatani. Baedika biso papa na nga Wado na mama na nga Marie Zabi nde baedika biso. Mobali azalaka bebe que ça soit age. Omoni yo oa bebe na nga. Nga naliesaka mobali nani te nde na mwa bafi yangola piche soki piche nga nada nga mobali fo nalambele nalambele mwa sombe ali folo toto mwa makemba mbisi ya mai outi mosala oye nga nasokoli yo naniki yo opemi nga moko nalesi yo esalela yango mpo na santi nde ozoloba na balabala ezosimba te naza na rendez-vous yokanga nani kozala presse tolobaka mingi yo zalaka nde mingi oyokaka e mobali na ngai naza na rendez-vous na bita bilanga ya kabele ye soki ayoka mposa okebuka kabelo azwi na bita bilanga kabelo nzambe ya casquette donc aza petite oyoka ngai nanu aza petite sœur propre ya tanga fort donc nzambe ya bakisi ya bokoko ya banzete naza na rendez-vous na ye amoto ya monene yaya omoni nga nakoma punda chez yo tanga fort ye moto asala nga nasala ye moto asimbi mokongo oyo mpe jeune boza moto kobukana na yo tozokima batata yo mpe nzoka oza bongo aboni bizoba ko yo ozokima tata nga baswanaka yo Oza kitoko mama. Bino beauté oyo ya bino, beauté oyo ya bino mafuta mafuta. Hein? Yo kombo na yo Céline Ngwelo? Non, nga Céline Ngwelo te nga Beja. Hein? Nga Beja. Beja? Oui. Okokani lokola Céline Ngwelo kitoko. Ah bon? Non, nga Céline. Ngai nazalaki na Congo. Nazalaki na Congo, nazalaki na Kisasa, Kisasa. Nayebi Kisasa bien. Nayebi Kisasa bien. Nazalaki na nakoyeba lisusu te. Oya kala? Mama, pesa nga saki wana. Saki, saki. Moyen te. Naza na obra na ngai. Nauti kosomba ndako moko ya monene ya na Kilamba. Nde nazokende nanu kuna nafuta ba trabalhador, eh? Napesa bango mbongo. Nasilisa misala nyonso ya mike mike etikaka. Nazokende. Oke wapi? Non, non, comme jusqu'à la Kimbangu. Na Kimbangu. Ah. Naotala niveau nyonso. Beja. Bino mpenza natunaka bato nyonso basi nyonso kisasa soki boye mafuta kaka nzoto na bino tokokaka te okoki kopesa nga ata minute moko te tosolola place moko tovanda boye ya malili mpo yo oza mwasi moko ya kosolola na yo nzela nzela boye te mwasi bo tovandi place moko ya bien hein? Omela ata mwa vino. Pas de problème. Ça va, hein? Oui, ça va. Eh, Beja. Eh, yo. Nalingaki tovanda moke awa na kati mpo tosolola. Hein? Ofandaka epa nani mpo natuni te? Yo ofandaka awa epa nani? Ozovanda epa nani? Epa na yo moko. Nazwa nanu saldo wana mpo nabenga bato oyo baza na chantier bazela ngai. Hein? Kasi natiki na nga saki, yo ozali te. Ok, pas de problème papa. Za à l'aise. Didier Masaya Vatican Ado Lungu. Benja! Saki ya mbongo! Amemi saki ya mbongo! Amemi saki ya mbongo! Amemi saki ya Jojo. Afande, top. Oyebi bien wa mobali oyo nga alingi mingi. Wa mobali oyo azo satisfaire nga, oyo azosala ba besoin na nga top nazo ozo comprendre. Top. Nde eza na banda na kabola yo na mwana na nga nalingi kutu nayoka lisusu te. So nango bafutana. Donc nde ozotala mopandi seke ozongela lisusu. Nazongela ndenge nini? Nalingi ba problème ta fani. Donc opesa na ya ododa. Oh. Top. So oyebaka degré ya ba qualité oyo nga na trouva chez yo. Moyebisa nga kutu te makambo. Ah. Olobaka te bwani. Nalobaka na ngai. Te ya solo. Nalobaka me mongongo ezalaka na se trop. Eh, top. Mwasa kilo. Tala. Oza elengi moko. Solo. Yango babiso kuma afande. Afande madoda. Mama bino tapela kombo ya. Mère te, mère apesa afande madoda sikoyo babakisa ngo kaka. So naza na yo kutu donc nalingaka ata obima libanda te comprendre nga te. Omwana nga na lokele atonda ba savoir nyonso na nzoto olukani ezoza so na ntina kobima oke wapi? Jamais nabima. Noke yo na wapi yo moko tokoloba ngo deja. Tantine, yo nde mama top eh? Bongo mama, na age na yo, mama osokei. Osokangi da bisaka. Problème. Te, za nayebisa yo. Osokangi da bisaka. Kokanga teke yombo otyela mutu na wana, na ndenge otie nzela wana, nde ozonga mona mokie. Oki? Buzoba bozosala na bandumba na yo. Oke kozonga ba eh keba. Keba, nakofinga yo. Nazalaka impoli. Nakofinga yo, olakisanga nini? Olakisanga nini? Naloba na yo. Naloba na yo. Eza mbala suka. Mobali na ngai te. Na mobali na ngai te. Oza mobali na ngai Belcha, opese mwana na yo. Na ndeni. Na ndeni. Bozoma oyo nakosala. Omona nakosala bino. Bo regretter. Na bino na yo, na yo mama na bango, na kebisa yo ponaka mibali oyo yo okozonga ba tala tala. Mais mama malembe oh. Ejoka! Po bozwaka ba mibali ya bato, bozwa bopesaka mwana oyo aza age na yo. Oyo aza age na yo. Oh, mama. Ejoka! Ejoka! Mama nini? Oh. Ela. Yo, okoti ndani. Oh. Yo na bima libanda, bima yo. Bimisa libanda. Na nini na yo? Simbanga na. Nga. Simbanga na bisanga libanda. Yo. Simbanga bisanga libanda. Mama. Simbanga na bisanga libanda. Ya ya ya. Na muka bwa lite. Yo, bima. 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 Tika simbanga. Tika simbanga. Tika simbanga. Boni na nini na yo? Na nini? Mama kimia na zala eloko moko ya bima. Bima. Na kotema na mama ta eleki yo na botel. Bima. Boni boyo. Oyaki ba mama ko okoma niveau. Makanisa mabe. Bima libu. Tika nga. Tika mission. Okebaka na bino. Oyo aza age na yo. Mama. Malem. Oyo aza age. Yango problème yango ezali oyeba epai ya top epopa na ngai. Papa, papa malem. Okosimba ngai na nzoto tina niveau quoi. Nga mobali ya mutu faut respecter ngai. Esili papa. Mama tobima libanda. Kimia, kimia. Kosimba nga boye. Na nzoto te. Bima libanda. Mwasi oyo problème nini? Malembe, malembe. Top. Azosala nga misu na misu. Otala na yo. Mobali na nga te. Na mo. Tika moto, tika moto. Tokei ma. Obiki. Omoni yo. Na esika nga na yo. Na esili te. Esili. Obi. Zela makambo na osala. Esili. Na esili te. Top. Libanda. Osimba nani? Osimba nani? Na nini yo te? Te. Yo, yo. Osani. Osani. Bimisa ye. Bima, bima. Bima libanda. Bima libanda. Shut up. Mwasa soni. Soni te. Yo nde otuli. Mama, akoti ba ndenge nini? Mais ça yo. Bima, bima, bima. Naye na ka bima. Yo olongwa mosala, yo olongwa. Top, top. Boye, boye mpena nakoaccepte yango te. Jamais na accepte makambo ya boye. Ekoma ntina niveau osimbama na nzoto. Franchement bebe nayebi ye te. Ekoma nzambe nayebi ye te. Pardon bebe nayebi ye te. Tika nga nake koyoka makambo yango te epa Migue. Epa Migue kin plus Luanda. Hein? Migue ayebisi nga nga Gabriel mobali no akomi na niveau na ngo na bara omela masanga. Okufi na nini yo moto oza bokufi na nini? DJ, eza continue eleka epa no mpenza mpo okoma na etoko nango boye explike nga na appartement sere na yo. Masesi, nao regrette vie na ngai. Yebisa nga nanu tika osala bo osala bien. Oza vie na ngai alai boye te. Nayebi yo bien DJ. Eh, kende biso moto obetaka teni. Sila balimba likolo ya mele bino. Bino elobi te ke soki bozalaka na mokonzi badefandaka bino na baaktivité nyonso bobanda kokende kobebisa basalite bisika mosusu bokende kosalaka bagafa makasi mpo esuja biso bachef. Mama, mama, mama. Ejoka. Okotya ndeni. Leta, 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 leta. Okendeka mama lobi donc bolanda pièce bosepela pièce na biso eza buzoba top na Angola donc monde entier bolanda bana Belgique bana Paris bana mboka ya monde nyonso bolanda théâtre oyo na olobaka boye nde to jouer bomona yango mabe te ke toza bandumba ou bien tosalela yango non eza ka pièce bapesi biso to jouer mpo tosepelisa monde entier tosepelisa motu nyonso oyo atali biso parce que balobi buzoba top na Angola donc to balobi buzoba yango tosala mpe buzoba mais bato oyo basala yango topesi bino conseil bolanda pièce oyo bochange napesi mboto na famille Mbandi la famille na ngai na kati ya Belgique na mama Dilu eh, Dilu Dilu mona oyo ngai lelo natelemi boye mpo na grâce na ye Dilu Dilu mona napesi mboto na grand prêtre le grand producteur Picho Bianchou na kati ya Bruxelles napesi yo mboto ebele na mwasi ne Nadège Bianchou MK Perla ciao oyi balali balali nde eza na donc babi film oyo mpenza ko bozela yango maboko akofungwama mpo bokomona bala belle fille bazawa oyo Fatima Shamba la sexy. Donc na rôle oyo na joue mpenza fille moko ya sexy ya makasi, fille oyo alava na champagne. Donc bino moko ka bomona, trop parler bouche mal, ya oloba mingi eza te. Bino moko bokomona mosala ezali. Donc mais conseil kaka na opesa na bafille nyonso oyo basala buzoba, batika. Talaka buzoba top, biso tosala babuzoba trop, mais tose retrouve na biso te. Donc tosuki mabe ya makasi. Donc bandeko na nga basi, mosala oyo eza yango ya litomba te, mpo biso tosali yango, tozwi eloko te. Donc bino mpe botikali bolanda biso, botika. Donc napesi mbote na ye moko la patronne Nana Takaza, mwa mwasi oyo alava babi, ye nde esepelisaka nga. Napesi mbote na Minata Shamba, ye moko shau. Tomonani. Babi toujours na makasi ya buzoba top ka nde na makasi ya Nana Takaza. Susu bolukaki baréalité na film na bino, yango oyo tokosi te, tochange te. Na minute oyo bana poto bowelawela film na makasi ya Nana Takaza nde biso baritv boboto fisage tobima susu nde eza na merci to na mama top po asali biso. Tala kaka na bafille oyo, parmi bafille buzoba top eza pene. Awa dodo. Terrible. Oh, Mais olinga kufa boboma ye. Solo, mais eza nango ya solo te, eza kaka film. Tosala na biso bongo te, tosali kaka réalité. Bana Ngola babenga yango novela, bana poto babenga yango série. Donc top ayeli bino image mosusu oyo te, bakosa te, eya nango ya solo te. Toala biso bafilme, tozala biso ndumba te, toa bana ndako grand terre na na poto na France, Omega Kibala. Merci à trop, merci na mama top leader, mokonzi ya bamama. Muito boa dia, boa tarde, boa noite para todos. Eu sou a Nusha Ndombele, sou angolana, mais naza mpe kinois na ndenge nde ezalaka 50 50 kinoise, naza mpe angolana. Ya nasepeli tosali film oyo mpo todike bamasi rama, tosala yango te, tosala yango mpe te, mais todike bamasi. Eza film ya mama biso top, buzoba Lwanda na kati, buzoba ya top na Lwanda, makambo esali yango nde biso tosali. Bosepela, boza desi te. Donc nga mwana bino Nanush Ndombe, eleki na bino, botala nga nalela bino fort. Napesi papa nango Gi Flash mbote, nalela bino fort. Donc saison sèche ezalaka pesaka de pluie, ntanga mai ezalaka pesanga butu eza yo.